Je vais te dire une chose. Bana o bazai ko futa nyongo pourquoi po bazai na makila ya papa oyo. Fils de prophète oyo bana ona bazai makila na ye. Yango ba futa nyongo. Yo pe souffrance ozo souffrir pour ozo futa nyongo ya bo tata na yo ozo futa nyongo ya bo maman pe Élisée parce qu'elle savait que Élisée a opé ses solutions. Aujourd'hui il y a des hommes de Dieu oh yemo yebi ka kopia o solution te. Mais ngana ko prouver au combo Yesu na ba façon nyonso lingi. La chaîne qui vous édifie. Shalom, shalom, peuple de Dieu, shalom, shalom, bana nzambe nyoso. O nzamba pesi biso pema apienga na bino occasion tokutana na nzela ya télévision. Eza bongo ya bino un simple homme de Dieu, le prophète Jansi Troma. Nangolu pema wa nzambe, nzamba meminga lelo na partager na bino pensée moko nangolu molimo santo alobelenga. Mena ko sepela to banana prière to sambeli. Il est écrit dans la Bible que tu es terrible dans l'ensemble des saints. Et si kabiso basantu toza eze sika yo la kisaka makasi pe somo na yo. Assister biso na débit ya lisolo to pe prédication tina suka. Saint-Esprit na zuba makanisi nyonso pe milimo nyonso na tie yango na sia autorité na yo. Konza biso elobami na Bible ke komi tango yo moko ko enseigner peuple na yo. Nzambe toyebi ke bozangi boyebi yango ememi bato ebele na kufa. Mais lelo eza tango lingo enseigner peuple na yo. Enseigner biso, disposer mitema bato. Fungola miso mitema na bango pe matoi po bayoka yo na kombo Jésus qui est notre seul Dieu Seigneur et Sauveur. Amen. Nzambe apambolo lisusu esika ezwami yo. Lelo nkolo inspiré ngai na sola na lisolo moko na Bible. Thème na ngai ya lelo on a partagé nango ezali la destruction des dettes réclamatives. Donc ko bebisa banyongo oyo batu bazo senga, donc batu bazo réclamer. Pourquoi na lobby destruction des dettes réclamatives? Na autant la Bible, dans un livre il y a 2 Rois, chapitre 4. Na bani na premier verset, na tangi na kombo Jésus. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur mon mari est mort, et tu sais que ton serviteur craignait l'Éternel. Or le créancier est venu pour prendre mes 2 enfants et en faire des esclaves. Na soukino na premier verset, il y a 4e chapitre à 2 Rois. Pour nous la kisayo, pourquoi na lobeli sur ba dette? Awa ba obeta li solo mwasho azalaki moko ya basa ba fils de prophète. Toyebi na Israël ezalaki prophète majeur Ozala. Et puis, ba fils des prophètes, il faut bazala. Na kacha ba fils des prophètes, ezaki bato soki prophète majeur azatelobi, na kati na bangon kolo akola musato akosisite prophète moko. Mais na ka Élisée zaka instruction o nzamba pesa ki Élisée avait déjà été choisi. Mais lelo na lobela ba dette réclamative. Ce qui m'a étonné tant Saint-Esprit pesa nga penser oyo. Vous allez remarquer que moi si ozakana mobali na ye. Yé mutabi ke mobali ne banga nzambe. Mais zolo bana tata mobali ne prophète Élisée. Ayebisi yo po yebi ke mobali na nga ne ko banga nzambe. Mais tala mobali na nga kufi. Bato nyongo baye. Donc si j'ai bien compris c'est que ko banga nzambe ne ko ki ofutele nyongo te. Malgré tout qu'il craignait Dieu. Mais crainte ne bon nzambe na zaki na ngwe futele nyongote ko banga nzambe futele nyongote. C'est par là que j'ai compris une chose. Bana na baza ba innocent.
balingi bazwa bango pa muto azo réclamer une dette. Na Bible na premier verset balobi na biso te que papa defa nini. Ba bisi biso te que papa zwaka nini. Mais ce qui m'étonne, comment nyongo ekoki kokomisa bana na valeur nango? Comment nyongo ekokoma na valeur ezwa bana pe comme ça bango esclave? Yom tozo talanga ndeko tala no le solo. Muto nyongo aye nde yozo talanga wana muto nyongo aye lelo ayebisi yo abike bana na yo na ozwa bango na compte nyongo. Nyongo nini ekoza na valeur a bana? Oh bana baza avenir. Et puis nyongo ngozo remarquer la femme cria à Élysée, c'est que muto a gagné eza muto na pasi, eza muto na besoin aide, eza muto zo luka secours. C'est que asukaki. Eza ki nyongo muto zo réclamer. Ba futa nyongo na ye. Mais abi azwa bana. Soko julité au memion na ba réalité à vie, nous allons comprendre qu'aujourd'hui tozo souffrir belé. Na ba vie na biso parce qu'il y a des dettes qui nous réclament. Tobotami na ba famille ba papa ba koko makamba sala toyebite. Mais tellement que ba sala makambo lelo comme le quoi ba nyongo o biso photo futa. Bano bazaki ba innocent. Mais lelo ba payer par rapport à nyongo papa na banga zo ki bien aimé. Obotami na famille ozo comprendre te makambo zo simbate. Nabi ba famille musu baza makasi na commerce. Mais bango pa na bango eloko ba bengi libala ekoki kokota jamais. Pourquoi? Parce que il y avait une dette quelque part. Obotami na famille moko lobi koko zaka soki nani. Nous connaissons des familles au babimi, surtout ba famille ngo babimi na ligne ba chef coutumier. Peut-être alingaka a régner, à sacrifier. Pour ton information, on a biso makambo nde etambola. Eza na balie mususu etambola ka na makila. Nga na boti mwana, mwana nga boti mwana, mwana nga pa boti bana. Tellement nga naza misala mabe, na lingina régner lelo, na sacrifier 4e génération nanga. C'est de ça que la Bible parle de 4e génération. Donc beaucoup de génération liboso boza bien. Yango moni ozo se poser ba question le mais ba maman biso ba potaka biso ba mona ba phénomène oté. Mais pourquoi biso na tangu na biso na bayana nga tozo mona ba phénomène o? Papa na biso ba kolé ba ngonyo so bien. Bazaki na ba vie bien ba bala kipe. Ba kufi pas vanter. Mais pourquoi biso na génération na biso tozo mona makambo? Des dettes qui nous réclament. Et un abatou muso asala ba makelemba buto alia bato. Mais les ont réclamé libota na yo. Moi si a crié pe Élysée. Abio yebi ton serviteur mon mari craignait Dieu. Mo pali nanga ndeko banga nzambe. Mais akufi muto nyongo. Aye azwa bana. A comme ça bon esclave. Et là quoi liboso. Tamba zaki vivant muto nyongo ya kite pourquoi? Muto nyongo ye tamba kufi. Nena lobano loko moko. Sacrifice au basala pour na vie na yo. Au pengo sikoyo. Muto asala ngo peut-être sa kufa. Tala tika orgueil. Tala vie na yo. Et na batu musu tellement la muki na tongo mimoni koza bien. Mais tala vie no bien. O comprendre que na domaine moko zo simbate. Moi je connais une famille. Famille on a bazana domaine instabilité le roi likamususu. Baza famille bénie financièrement, ba vivaka bien, mais na famille on est là ba bengi libale ko kota te. Bana basi nyonso o ba balite ba boti. Biso ba sente bango ba boti boti. Mais o ba bala bango officiellement ma bote ezate. Et na ba famille mususu na yebi famille moko na participer na délivrance na bango. Papa na bango sacrifier ka bango na maloba loba ka nini na sacrifier génération ba na ngana régner na bango nyonso muto okufa riche te soko komi na mbongo okokokisa 50 ans na mbongo te il faut koya et puis bazwa ki ndeko moko na ministère moko awa na mboko avant kokisa 50 ans bandi omona bakomba
Et puis quand on a prié, tala, yoka conseil. Muto ozo luka mibali bakimako, oko sambela te nzamba peso mobali. Muto ozo akaba affaire au sala ge resisa te, oko sambela te nzamba peso esusu affaire. Yo ozo luka kobota, bazemi ezo longo, oko sambela te nanu nzamba pia ozemi. La première des choses, il faut sambela oyeba eloko nini esala ke bazemi on elongo. Osambela oyeba eloko nini esala mibali ba yaka bakenda. Osambela oyeba nyongo wana nazo fute uti wapi. Ozo futa nyongo musu peut-être za ba koko na omba salango. Ozo futa nyongo musu peut-être za famille na yo. Eza pena batu musu so futa nyongo yemo kamilukela. Osala ba pacte na nani. Tango zokola. Peut-être ozawa no milana ka makila na mobali moko po linga ka mingi. O créer la bino lien. Yo boloba na maloba. Ya ke ya pa ke maloba yo loba ke créer la onyongo. Yango zo mona ba foyer na yo zo beba. Yango zo mona ba domaine yo zo la freiner. Peut-être ozawa no sala likambo moko en cachette. Et créer la pe ba no nyongo. Peut-être ozana ozo souffrir ozo futa nyongo moko. La femme cria à Élisée. Abise tala muta nyongo ye. Azwa bana nga mibale. Tala nyongo o papa de faki. Et comme ti na niveau eboto la bana, c'est que nyongo ngo zaki ya motuya ya. To botami na ba famille o ezana bato basaba makambo mabe, basala makambo mabe, bato basangana basala be kiri ya bondoki. Ba sacrifier ba génération. Yango yozo muna pasi yozo muna. Ba nyongo oyo emema batu na ba problème yango zo muna place ozawana lelo ndongo zano comment regretter so na yebane na bala mobali ote. Vous savez même Moïse dans la Bible. Moïse a botami Israël basali 350 ans na kati Égypte. Ne Moïse eko botama. Mais Moïse a botami na nyongo ezo réclamer ya kanda. Pour na Genèse 49 soko tangi bi omona bakoko Moïse. Jacob azolo bana bango couleur. Aso modi Simeon na Lévi. Oh Moïse azana descendance ya Lévi. Omona ke nyongo ya kanda ono balakela mabe. Elandi Moïse. Et que ça là que Moïse pas boma mutu. Je vais te dire une chose. Bana o bazaye ko futa nyongo pourquoi po bazaye na makila ya papa oyo. Fils de prophète oyo bana ona bazaye makila na ye. Yango ba futa nyongo. Yo be souffrance ozo souffrir po zo futa nyongo ya bo tata na yo, ozo futa nyongo ya bo mama na yo. Obotami pa koko moka zaki nganga akufa. Asala makambo yo yebite. Obotami na lignée ya chefferie coutumier, ba sacrifier bato yo yebite. Obotami na famille bazaki tangusu na nkodia, ba sa ba cérémonie bo yebite. Yango zo futa ba nyongo. Moïse tellement zaki na makila ya Lévi. La Bible dit dans Exode chapitre 2 qu'un homme de la maison de Lévi prit pour femme une femme de la maison de Lévi. Donc ba koko ya Moïse tellement balakela bango kanda po ba bomaki. Lié wana esali que Moïse peut fouti nyongo po bomaki. Mais ememela Moïse eloko moko. Ekimisa Moïse. Ezongisa ewapi. Bobi nana yebiso eloko moko. Lié nyonso ya famille. Et comme on attend et guidera mutu. Ça le savoir. Et tambwiso. Ndongo zano koma kanda kanda. Omona makambo esimbate. Osala boye esimbate. Polien zo tambwiso. Tala liye ke mema Moïse de zongi seti na ndaku na bango. Moïse akima epa Madian. Or Madian zaki nani? Tangu Sarah kufi. Abraham abali Ketura. Na Ketura ne badia bazabano babimana ba entrée ya Abraham. Donc Moïse azonga epa bakoko ne lien familial wana nde mtezo sala zongi sakwe pa na bino. Okofana na mobilité. So vandina il faut problème. So vandina mobali il faut bobebana. So vandina mobali il faut problème. Yo na nozo mobali to asepelisa mutema na yo. Ozano souffrir batinde le roka ba boxer, ba aventurier, ba troubler yo. Okoma obele estomac. Et ça ba nyongo zo futa. Yo posano zu ba déception, basi ba kimona mbongo mabe, ba salo boye mabe. N'oublie pas que le spirituel contrôle et conduit le physique.
David azaki na no roi te me bapakola ki de mafuta. Mafuta bapakola ki wana yango esalaki commissaire roi. Moi si oyo bana na bazo futa nyongo pourquoi bazaki bana ya papa wana. Mais eloko moko na sepeli nango. Après avoir crié à Élisée, la Bible dit ceci, verset 2. Élisée lui dit, que puis-je faire pour toi, dis-moi. Et sa question y est soit tout lelo. Ozana ba nyongo ezolando. Nini akosa lelo lelo. Ozana problème na libala na yo. Nini yeso akosa lelo. Na pamboli nzambo auti ko bikisa mama moko na mona ete na yebi ete par téléphone nzamba sali ngolo abiki sur place. Ayebi penga ta bengenga. Eza po yeso atuna ki répondaki. Ozana oza malade. Oluki bo hôpital nyonso. Ozana oza na problème ezo tungisa yo. Ozana mikolo nyonso ozo comprendre ozo kaposo mi boma. Ozana ozo souffrir na servitude mbongo salaka yo moko liaka ngote ozo souffrir. Ozo nyokoma. Batuka basalela kayo. Yesu atuni akosa ni pono lelo. Ozawana ozaka na ambition za mukonzi na mboko o Congo. Tala mboko ndeza détruit. Tala politique ndenge baby. Ozaka na ambition osunga mboko, ozaka na ambition osala quelque chose na mboko. Yesu atuni akosa ni pona yo. Ozawana babwakela ko toujours ba malade. Yesu atuni akosa ni pona yo. Yoso osali makambo na mbongo na yo ezongaka te. Yesu a posé yo question. Akosa ni pono. Oluki bana pandata mulai. Nena yebiso lelo nga na memeli okombo Yesu ebikisaka. Na memeli o mutu te. Ta musu na vino kutana ba prophète ba pasteur o le ba sungo ba betisa o libaku, c'était pas des hommes de Dieu. Lelo na elo kwa mosala nzambe ko pia yo solution. Moi je suis à ganga epé Élisée parce qu'elle savait que Élisée a ses solutions. Aujourd'hui il y a des hommes de Dieu oh yemo yebi ga ko pia o solution te. Mais ngana ko prouver au combo Yesu na ba façon nyonso lingi. Car je crois que Jésus est le vrai, le véritable, l'unique Dieu. Ngamona na fruit. Yabo Yesu. Nana poso obete oliso na ngate. So na botami na eza pona Yesu. Liboso na nga mama na nga kufeli bana. Na sali 13 mois na libumu. So na botami eza pona Yesu. So na komi na zalelo eza pona Yesu. Papa kufinga na bébé. Babengani na ndako 3 fois na vie. Et puis nga morote, nga grand frère na nga mso adibanda mboka. C'est aussi un homme de Dieu. Pona kombo Yesu ndeto koma lelo utile. Yesu atuni wa selo nini. Elisa tuni mwasio. Ozana nini. Moi c'est répondre ye. Yoka réponse. Elle répondit. Ta servante n'a rien dit toi à la maison qu'un vase d'huile. A négliger eloko azaki nango. A bien za ne lokote. Mais aka na mafuta muke. Problème nous anini. Ozo négliger que émission o eko changer vino. Ozo négliger. La Bible dit ceci. Vaut mieux un chien vivant qu'un lion mort. Tala nena loba na ozo landanga papa maman ndeko mwasi mobali yo oza na problème. Nena loba na loko moko. Bitumba ozo mona na vino elekio na makasi te. So bitumbane leka kyo na makasi ndese boma yo. So ke ko bomo te se ke yo lekyo na makasi. Et puis la Bible nous confirme que nous ne sommes pas des vainqueurs, mais nous sommes plus que vainqueurs. Elisa ebisi mwosho. Kende. Kota na ndako. Zwa ba vase vide. Asengi azongo ya nombre mukete. Asengi azongo ya nombre belé. Et puis Elisa qui est plus loin. Ayebi se azwana ba vase ya ba voisin. Or kozwa vase ya ba voisin eza signe ya évangélisation. Nzambe ana posa yo mona miracle na nzela mission oyo. Nzambe ana posa yo mona miracle na nzela prophète na etroma. Nzambe ana posa o mona miracle na problème na yo. Yango no ezala évangélisation. Elisa bisi mwasi okanga porte. Wana posa te bato libanda ba mona makambu na yo. Wana posa okanga porte. Wana posa obeta liso ne pas n'importe qui te. Yaya bato nyonso obeta liso batongi yo.
ba peso na kombo talande azo fane tande azo beba likolo landa mobali wana mobali nga onyokola ye akoka pe obala ete problème ezate mais Élisée bise na mwasi kota yo na bana no kanga porte problème na yo eza ko betela batu na lisolo note betela nzambe mwasi agange pe Élisée abitala deto ezo réclamer edinge zo bana nga et comme ça bango esclave bitumba botata kote bo mama na yo ba sacrifice o basala ba biloko bo bakunda ba malobo baloba yango ezolanda vi na yo eza ba famille mususu ba so ba komi na âge mo ba ebi de yake biso so muta komi na âge il faut kufaka boza na famille bozwa malade ekoma ya bino o malade na biso famille boza na boyebi ke biso nde toza tobala na biso te. Pourquoi? Parce que bato musu ba lié raisin mino abane komi agacé. Aujourd'hui, je te ramène Jésus. C'est lui qui peut détruire des dettes réclamatives. Et ça, quand ma fout, comme esclave. Parce que quand on parle de l'huile, on parle du Saint-Esprit. Car c'est le Saint-Esprit qui nous donne l'onction. Or, la Bible nous dit que l'onction brise les jougs. Ozana basi batio joug na kingo. So ba obeta li solo joug, ba sala allusion na ngombe. Balati saraba joug ngombe pour asala misala agriculture. Ba salise misala na makasi. Oza on ozo travailler dur mais rémunération eza muke pourquoi? Ozo futa banyungu. Oza na kimi ezate mikolo ozolo tabandoto kaya kufa. Combien de fois ba pasoli onzoto, combien de fois ba opéré yo? Ngonge pesa melio yango. C'est Jésus qui peut briser cette dette réclamative, maman. Yozo kange sikozali. Na memelio lelo kombo Yesu. Wako koi sa ba problème na yo. Wako sili sa pasi na yo. Tando koma olela. Okomi omitala kitata lozotu na est-ce que okangai? Okomo raisonner ernyo sur passé na yo. Na lieu le côté. Mais je te ramène Jésus. Wako changer vie na yo. Nda changer ba vie na biso. Yende mutasala qui vit à moi sur ebonga. La femme a crié chez Élisée. A reconnaître que muto ko pianga solution. Na eli boso na olele lokole Élisée. Ezanga ka yo ganga. Po Yesu nanga pia solution. Yesu nanga visiter yo. Nengo na zolo ba yo mtozo kanga na memeli yo Yesu. O akosisa cancer na yo. O akosisa problème na yo. O akosisa maladie na yo. Nengo zana ozana posa bana bazoya te. Mais je te dis que Jésus donne des enfants. Yo ozana poso mata. Jésus donne le pouvoir. Jésus donne la puissance. Yesu muto ovandi sone bonga wana. Message danga na memela ki o yango. Bible bi où il se multiplie qui. Pe bano bakende sous esclavagisme te. Yesu a multiplié ka vie na yo. Pe a fouté lo banyongo wana. Yo koza l'esclave a mutu te. Mutu ko salela yo te. Yo o landinga ne mission yo. Zoa conscience. Ndimela Yesu. Qui a causé quelque chose pour nous. Longo la doute. Nous avons comme incrédule. Pendant kutana gina mosala nzambe mo obenga ye asal sa osogi nini. Donc comme on a basa nzambe nyoso ka ndenge moko problème te. Menga na yebisi yo. Naza na Yesu ya solo. Wako changer vie na yo. Longo la doute. Longo la obanga. Leo na memeli solution. Yo zolanda nga yeba solution ekoti na vino. Solution ekoti na ndaku na yo. Solution ekoti na ba problème na yo. Ndenge ka mutungi seza na ndaku no ba memeli o mutu moko na ndaku banda ye na ndaku zo sentir makambu bien te. Yesu aza solution pona yo. Yo o landinga ne mission ozanda ba problème. Benga prophète asambela pona yo. Benga prophète asunga yo. Benga prophète tozo ka vase ozana ngwana to multiplier yango peso solution. Benga prophète tozo ka mafuta wane comme belé bano ba clean sous esclavagisme te. Benga prophète to briser bali ya famille na yo. Welinge bomo miso bebselo musala. Soko zana posa benga prophète ko hésiter te. Benga nga numéro na ngeza plus 243 89
75 58 878 plus 243 89 75 58 878 nasambeli pona yo. Seigneur, Bible de Genèse à Apocalypse elakisa biso ke eloko moko o bando zala nzambe na omona te, bando zala nzambe Yesu na omona nzambe loko ayote ngape loko mosali no na mona pe nzambe loko ayote nasambeli pona ndeko nango azolande mission partout azali nayebi ke prière nanga eza loboko ya misato ekokoma esika yaza nkolo baniongo nyonso ya famille na ye, baniongo nyonso ya botata to bomama no ezo combattre vie na ye na kwesi yango au nom tout puissant de Seigneur Jésus-Christ. Yo oza malade ezo tungisa yo na kwesi nguya malade au nom de Jésus. Oh, je me souviens encore un jour Yesu akutani na paralytique à 38 ans. Oh, azaki même mukolo ya Jésus. Mais azwa solution en un clin d'œil. Nzambo atambwisa ba paralytique, nzambo na nzela na ngana moni ba miracle ndenge bele, asala pe miracle na vie na yo. Nzambo azwa biso na se, apia biso valeur, apesa ope valeur. Nzambo épargner biso abikisa biso na ba maladie, ba accident, ba poisonnement, asala ope ngolu. Cancer wezo tungiso nzamba bikisa yo. Nzamba tia kimia na foyer na yo. Nzamba kwesa mikakatano wa vie na yo. Finance no ezala restaurer. Maladie ya motema wana na zomona. Nzamba peso guérison. Yo za na maladie ya cœur. Nzamba peso guérison. Paralysie. Nzamba peso guérison. Ba problème ozomona ba mystique na ndako. Molimo nzamba benga na milimo wana mabe. Restauration kota na âme na yo. Restauration kota na vie na yo. Nzamba trauma zala nzambe na yo. Na kombo Yesu Masia, na bénir chez nos EHP, na bénir ba Kambinango, na bénir Papa Brice, na bénir Papa Nathan, Pambola Bango, na kombo Jésus-Christ, j'ai ainsi prié. Amen. Zamba Pambola Biso. La chaîne qui vous édifie.